La femme de valeur ne cherche pas à vivre au-dessus de ses moyens et elle se contente de ce qu'elle a. Obombaka basekele ya foyer na yo mama na ngai mpe mpo oza na mama mopakte nde babengaka mama polopolo, mama bilobela, mama oyo azanga secret ti secret ya chambre ya couche na yo obimisaka yango libanda epa ba voisine na yo bayeba mobali na yo banda na suki ya motu ti na manzaka mama oyo. Soki kutu ngai te na ndako wana nabala ekeko mobali mobimba asalaka eloko te nalembi ngai nde nasalaka boye ngai nde boye mama keba sache garder l'intimité de ton foyer. Mwasi ya bwanya azongelaka mobali na ye liboso na bato te, asalaka mobali ba remarque te liboso ya bato, ba amis, ba connaissance, ba entourage. Mobali ba porte 10 15 obandi kaka kuna eh, yo kutu eh, yo kutu yo kutu yo kutu yo kutu nini mama oshamba kufi ya bilo mosala na moto oyo mobali azala respecte libanda il faut respecte bana na ndako kwa mwasi. Nakopesa ndakisa sœur na biso Marie Misamu na mama na biso Laure Mbongo. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te akokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolabie mapapu masobe mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jesus. Shalom fidèles téléspectateurs di Nazaréen, bana Nzambe, ba Nazaréen na ba Nazaréen nyonso bisika bokozwa lisusu loboko na mama Mariama. Votre maman que vous aimez bien, dans votre site aussi que vous aimez bien, les Nazaréens, site ya bana Nzambe, site oyo elobaka mpenza pas mal de la route du Seigneur, mpe na ba différentes émissions na biso elekalaka awa, nakolingi ete bosepelaka na yango malamu. Boza biso lelo na tranche na bino bolingaka mpe mingi ya partage ya prédication, tolobela prédication nanga mingi ezalaka basé sur les femmes, en tant que femme. Nde moto elobaka meme la plus belle femme du monde peut donner que ce qu'elle a. Yango oyo nyonso ezalaka kati na ngai, mwa deko evanda kati na ngai, nasepelaka kopartage yango na bamama. Okoki koba susu na eteni na biso ya mibale na matière tobandaki la fois passée ya moto oyo tobandaki na biso ya lelo kumisa Nzambe bien aimé wasali yo na nga lisusu molimo mokolo ya lelo eza compte parmi les vivants ya de toi kozongisela ye matoni au travers ya concert live oyo oyo ezalaki Kuta na village Temba. C'est parti avec Maman Tiffany Moko, la princesse de l'éternel, la humble servante de Dieu. Depuis quoi Batika maman, oza ya Nzambe. C'est parti. Comme je disais tantôt là, même la plus belle femme du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Eza prédication to partage tobandaki la fois passée elongo na bamama oyo intitulaki yango les caractéristiques d'une femme de valeur. Les caractéristiques d'une femme de valeur, comme j'avais dit l'autre fois, naza na 12 points oyo na biso tobandaki yango la fois passée na soki na sixième point oyo toza kokoba na 6 mosusu oyo etikalaki na kozonga mwa nsima moke bayo bazoka kaka lelo tolobelaki la fois passée mwasi ya valeur aza mwasi oyo azalaka na ba qualité ebele ebele ebele. Bon, tobaki valeur eza te ke elamba moko songolo. elamba lipapa songolo, olati lipapa ya valeur, kitambala ya valeur, bijou ya valeur. Non, valeur ya mwasi, bato mosusu nde bakomona yo libanda, bato mosusu nde bakojuge yo lolenge nini ose comportaka na façon na yo d'être, na façon de vivre na yo, na façon de faire na yo, lolenge nini obikaka na milieu oyo owumelaka, bisika yo ozwami na libala na yo, parti par là eno malamu. Wana nde bato bakojuge libanda, bakoloba: "En tout cas, cette femme, elle est une femme de valeur." Eza eloko moko tokutakela kosomba yango. Ce sont les autres qui vont te juger pour dire que cette femme là, elle a de la valeur. Bongo tobandaki la fois passée na 6 points na korappeler na baye basi biso kaka na deuxième partie na biso. La fois passée, tolobelaki 6 points ya liboso. Tolobelaki ete la femme de valeur ne cherche pas à vivre au-dessus de ses moyens et elle se contente de ce qu'elle a. Vous êtes premier point. Deuxième point, la la femme de valeur n'a pas beaucoup d'amis. Troisième point, na biso tolobi ete, tolobaki ete la femme de valeur, elle entretient de bonnes relations avec sa belle famille. La femme de valeur, quatrième point, elle évite que son mari mange trop dehors et fréquente trop d'amis incertains. Cinquième point, tolobaki ete la femme de valeur se lève chaque matin, elle fait elle-même le lit et contrôle de la chambre à coucher personnellement. Et puis, et de la maison entière. Sixième point, eza bongo, la femme de valeur, oyo tolobelaki la fois passée, elle se maquille et s'habille non pas pour séduire et épater le monde, mais pour faire plaisir à son mari. Soki olingi na bitemi elekanaki la fois passée, kotaka na Nazaréen, okomona yango nde Mama Tifani, Mama Tifani aintitulaki yango bongo. Oyo toza kokoba na biteni na biso motoba oyo etikalaki, nalobaki eza tuta na enseignement oyo ezali na 12 points. Femme de valeur aza mwasi oyo ayebaka komipesa po ayebaka kose respecter, ayebaka kozala malamu, ayebaka kobika na bato malamu, ayebaka, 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 ayebaka. Nde toti kopendre six point wana. Mosusu toza kokoba na six point mosusu etikalaki po mpona bayo bazobuka. Mama Mariamu, mama Mariamu akenda wapi? Oyo mama nga malongo Nazareth, mama nga malongo Nazareth te. Ngai oyo naza na mpasi na bino nde na baka ntango nyonso na okende su wapi? Elongi oyo nulle part ailleurs, si ce n'est que na Nazareth. Puis mpona luka lisusu nini avec mon âge, natambola par-ci par-là, nakende par-ci par-là? Non, nde nalobaka ntango nyonso na Nazareth, naka kotia la pensée de l'Éternel moi poids. Voilà, toza kokoba susu lelo na septième point na biso, na grand thème na biso, les caractéristiques d'une femme de valeur. Septième point na biso elobi boye: la femme de valeur ne demande pas trop chez la voisine. La femme de valeur ne demande pas trop chez la voisine. Elingi koloba nini? Mama otolandanga na pokwa lelo mpe na ntongo lelo, ça dépend ya ntango nini yo ozweli ngai. Awa sika naza kosala émission, ezali après midi. Bongo septième point elobi na biso ete la femme de valeur ne demande pas trop chez la voisine. Elingi koloba nini, bien-aimé? Mingimingi biso awa na Kinshasa, tovanda na bacommune, okozala na parcelle moko 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 banques, c'est 10 locataire na lopango moko. Nayebi te bino kuna mikili ya poto ndeni bobikaka na baappartement na bino, bozalaka ndenge nini? Bino nde bokoyeba kopesa réponse na eteni oyo. Voilà, biso wana Kinshasa tozalaka bongo, bokozala 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 locataire na porte moko. Oyo ebele biso elobi ete la femme de valeur ne demande pas trop chez la voisine. Toboyi te kosenga, eza lisumu te, bien aimé. D'ailleurs, Matthieu 7 7 elobi na biso: "Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira." Nakozonga nsima moke. Mama ekomela biso evandi bongo na Proverbe 31 à partir ya verset 10 na 31, esika nini babrosser, bapesi portrait ya femme de valeur oyo. Cette femme là, elle avait des multiples activités qu'elle faisait. Elle faisait beaucoup d'histoires à la fois, mais abosanaka te kozwa soin ya libota na ye, abosanaka te kovaloriser mobali na ye, abosanaka te kobongisa ndako na ye, abosanaka te kobongisa nyonso esengeli, même na entourage na ye. Voilà, wana mama likambo na biso libotanga yango ndenge na Proverbe 31 à partir ya verset 31 et à partir ya verset 18 à 30. Ntango na pasi na lingala, Proverbe 31 verset 10 na 31. Ebongo nini bandeko bawa kosenga eza lisumu te? C'est biblique. Matthieu 7 7: "Demandez et l'on vous donnera, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira." Ezala mpona momesano te, mama, ekoma koexagérer te. Mpona yo ozalaka lokola bisenga se Yo otangaka na yo kaka mama te, eza kitoko te, eza malamu te, ça n'honore pas. Batongaka kuna esika okendaka kosengaka sengaka. Laisse-moi vous dire qu'il y a des femmes là oyo bazosala programme journalier en fonction ya kosenga kaka. Ah non mama, non mama, ebike na porte oyo akosenga mungwa, na porte oyo akosenga mafuta, kuna akosenga tomate, akosenga pilipili, akosenga litungulu, akosenga makala, akosenga fufu. Aleki bana en fonction ya programme ya kosenga senga. Eh mama, maboko mele bapesa mosala nango nini? Ya koluka te, ya kosala activité soko opakala te, parce que mbula biso te bapambolaka misala maboko na biso. Mais yo olingi akisopeka te baloba na Kinshasa, sombela ngai, pesa ngai, kabela ngai. Eza ehonoraka yo te mama na ngai. Moto akokabela yo lelo, akokabela yo lobi, le lendemain akobatama, akoyebisa bana soki aye soki aye koluka bese na zali mpo abaye alembi, osengaka noka mikolo nyonso. Donc bana na yo na ndako ya bato bazala na basali na bango kuna, eh mama lelo olambaki nini? Tina ngo mapondu moke anga lelo nalamba matembele, osepelaka lelo na pondu. Soki alambaki matembele, ali kaka asenga pondu wana mpo bese alambeli yango fufu ezozela ye. Eza malamu te mama. Singa na limite, yo otikaka nyonso. Omona mobali azolia na mesa, soki eloko na mesa, ozwi lutu, osi osenga pilipili mpe mama Ginette. Okesenga nini? Cure-dent. Mobali azolia deja na mesa, osengi meme na cure-dent. Non mama. Non, tolobi te ke moto akoki kozanga bien sûr, mais ya yo ekoma momesano, osengaka nyonso, okolamuka na ntongo wana soki liputa na tolo, oza kosenga dentifrice epa voisine na yo, osenga savon kosukola epa voisine na yo. Wana na obenga ngo eza goigoi, mosala maboko no mosala yango nini? Okoki kotia mwa mesa libanda te, okoki kotia mwa okoki mwa activité songo paka te mpo oganyaka mwa moke moke oyo ekosunga yo mpo osubvenir na ba besoin familial na yo. Mais yo olingi kaka facilité. Les femmes, les femmes aiment beaucoup plus la facilité, maman, ça n'honore pas. Mwasi asengaka nyonso. Mwasi ya bwania to femme de valeur azangaka biloko na mike mike te. Femme de valeur akoki kozanga lutu na ye te. Meme yo lutu ya kobalusela biloko ozokende kosenga epa ba voisin. Nzete ya fufu okoki kozanga yango te. Etumbeli na yo to mpe grillade na yo nde babengaka awa motalaka ya kotumbela soit ba poisson soit nini viande ozangi yango. Nzete ya fufu ozosenga, mbabula ozosenga, allumette ozosenga, petrole ya kopelisa moto ozosenga, savon ya kosukola nzoto ozosenga, cure-dent, pilipili, motute, eboka, kiyungulu, biloko ya mike mike wana vraimen ekitisaka. Nayebi ete toza bato kozanga bien sûr bokozala moto amikokaka à 100 pourcent ce n'est que Dieu oyo akokaka à 100 pourcent po ata moto ya mbongo ta mosusu azanga ata tonga ta mosusu boya nzele bamoto ekataneli azanga ata tonga osa pe ta mosusu kosecourir epa baninga bapesa ata tonga pamba. Mais tolobi te ke ekoma momeso ozangaka kaka nyonso ozalaka nango kaka te tu demandes tout ah te mama tika ko tika eza ko honore te ezosopisa nde bato balobaka esopisa o vraiment kuna c'est pas bien salaka important okendaka wenze na moke moke wana kaka kozwaka tolobaki na mpo moko la fois passé mwasi ya valeur asekontataka na oyo aza alukaka kolesa ba moyen na ye te kaka moke okokendaka na ngo wenze wana okosala mwa ekotono ba 200 francs 300 francs 500 francs osalaka programme ya kosengaka ya kosombaka eloko moko moko meme ekateli ya fufu mwasi aza nango te. Ah te mama okenda kota kosomba 200 francs tikali somba mwa kirida na yo mwa triche koto ezanga te biloko ya mike mike wana yo osengaka kaka nyonso vraiment ça n'honore pas. Wana ezalaki septième mpo na biso. La femme de valeur ne demande pas trop chez la voisine. Tokomi na huitième mpo na biso. La femme de valeur protège son intimité conjugale et les secrets de sa famille. La femme de valeur protège son intimité conjugale et les secrets de sa famille. La femme de valeur protège son intimité familiale, conjugale et les secrets de sa famille. Maman, yo protégeaka intimité familiale na yo. Oprotegeaka intimité conjugale na yo. Obombaka ba sekele ya foyer na yo mama na ngai. Soki oza na mama moparte nde babengaka. Mama polopolo, mama bilobela, mama oyo azanga secret. Ti secret ya chambre ya coucher na yo obimisaka yango libanda epa ba voisine na yo bayeba mobali na yo banda na suki ya mutu ti na manzaka mama. Mais non, encore oza mwasi ya valeur mama na ngai. Yo moko oza première personne ya koteka bana na yo na libanda. Nani ayebi soki ba voisine basepelaka na bana oyo obota? Nani ayebisi yo? Mama ya valeur to femme de valeur azalaka mwasi akangaka monoko. Soki totali na Proverbe 31, je pense na verset 26 balobi na biso elle ouvre la bouche avec sagesse et les instructions aimables sont sur sa langue. Mama na langue eloko nini ezalaka? Instruction nini ebimaka na monoko na yo? Ofungolaka langue na yo to mpe monoko na yo lolenge nini? Ntina ya kozanga kobomba intimite conjugale na yo Tina ko ya kozanga kobomba intimite familiale na yo mama na ngai osoteka bolungwa bato ministère mobali na limamba ndosi bayebi ministère mobali ndenge nini ezalaka so mobali na tubaka na beti bato nyonso bayebi so mobali na yo saint joseph na ye esalaka malamu bato nyonso bayebi mais non mama, mais non encore oza mwasi. Awa koleo tokoma na bakotika mboka na biso, mwasi akanga su maboko te. Yo nde okoma mama, yo nde okoma kolobeli ndako, yo nde okoma kofutela bana eh, minerval, yo nde okoma kosombela papa caleçon, singlet, chemise, pantalon. Ce n'est pas mauvais. Tu es une aide semblable pembeni ya mobali na yo, mais mpo na yo okoma sujet ya orgueil. Opanza sango wana quartier mobimba. Soki kutu ngai te na ndako wana, nabala ekeko, mobali mobimba asalaka eloko te, nalembi, ngai nde nasalaka boye, ngai nde boye, ngai nde ngai nde boye. Où est le mal, maman? Où est le mal, maman? Soki osali yango, c'est pour sauvegarder l'intérêt ou bien l'intimité de ton foyer. Tu es une aide semblable pembeni ya mobali na yo, mama. Soki osala yango, ya mabe te. Secret ya foyer ya ya foyer na yo mama na ngai. Secret ya famille na yo, secret ya bana na yo. Yango omona bana basisi ba classe. Misala ezoya te. Soko moko biloko kolokolo. Ntango mosusu bana biloko oyo ba dossier songo paka bisika songo paka na ba ba entreprise na biso ya koluka luka. Ozobeti masolo na bato nyonso. Ete mama akotaki ba dossier na Vodacom eh. Bana kotaki ba dossier na banque songo ya oyo bakala mingi bakobenga. Moke moke awa bakati omona koma mwana oza na liste bato bazwaki te parce yo moko bilobaloba ozanga secret obimisaka nyonso libanda. Ah mama, tonani okobimisa libanda ko epuis pa ya motu nini? Comme j'avais dit autrefois, toyebani bilongi, mais oyo moto akanisa yango na kati ya motema oyebi te. Il n'y a que Dieu qui sonde les cœurs et les reins. Il n'y a que Dieu qui sonde les cœurs. Nzambe nde ayebi ba intention ya mitema na biso. Nzambe nde ayebi nini tokaniselaka baninga na biso. Mama keba, sache garder l'intimité de ton foyer, sache garder l'intimité de la conjugale na yo, sache garder les secrets de ton foyer. Ponaka motu nini okobetela ye lisolo, motu nini, motu nini, confident nini, comme j'avais dit autrefois, confident ya solo eza kaka mobali na yo, confident ya solo eza kaka Yesu Masiya, moninga malamu, okoki kotrahir yo ata mokolo moko te, okoki kokende kotonga yo te, kaka bandi obetela masolo wana, na biso bakangaka monoko, bakenda kopanza yango, ekomaka de bouche à l'oreille, ekomaka mokili epanzani, mokolo komeka kosala mwa ba accrochage mpona kotandela yo nyonso libanda, kama obandi kolela, nzoka yo moko otekaki secret ya foyer na yo. Mama de la femme sage, ouvre ta bouche avec sagesse et il n'y a que des instructions aimables qui peuvent sortir de ta bouche. Tozokende lentement mais sûrement na kochute na 12 point na biso wana ezalaki huitième point na biso. Neuvième point elobi na biso ete la femme de valeur n'écrit jamais sur son mari devant ses amis. La femme de valeur n'écrit jamais sur son mari devant ses amis, devant ses connaissances, devant son entourage. Elle lui reprend toujours en chambre. La femme de valeur n'écrit jamais sur son mari devant ses amis, devant ses connaissances, devant son entourage, non, non, son entourage. Elle lui reprend toujours en chambre, maman. Mwasi ya bwanya azongelaka mobali na ye liboso na bato te, asalaka mobali ba remarque te liboso ya bato, bani ba connaissance, ba entourage. Soki oza likambo ya kose plaindre contre molongani na yo, mama, chambre à coucher nde ezali lieu indiqué, eza le le to mpe le mieux indiqué mpona kotraite ba conflit conjugaux na bino. Yo ozelaka te otikala papa ata te, kaka ntango azoya kuna kutu azokuta kota ata na salon, aza nano na cour na libanda na lopango, sika bovandi ba porte 10 15, obandi kaka kuna yo kutu, yo kutu, yo kutu, yo kutu, yo kutu nini mama, ochambre à coucher na bino mosala na. Omoni te, yo nde okoma mobali. Tolobaka okoma mobali ya ndako, po yo nde osombaka, po yo nde olesaka, po yo nde otangisaka, po yo nde ofutaka ndako, po yo nde mobali akomi lokola mwasi na kati ya ndako. Aloba eloko te, ozoganga mobali na yo na miso ya bato. Kofinga mpe na ba insanite eza kolandisama na nsima wana. Ah te mama, pesa mobali no valeur ko. Valoriser mobali no, chaque femme na babi na biso. Toza biso na proverbe kaka na 31, ngaleka na biso balika na 31. Son mari est considéré, na verset 23, proverbe 31 verset 23, son mari est considéré aux portes lorsqu'il siège avec les anciens du pays. Son mari est considéré aux portes lorsqu'il siège avec les anciens du pays. Cette femme-là, la Bible apesi biso portrait na ye, abandi kosala ba multiples activités. Je pense que ye moto azalaki cerveau moteur ya foyer na ye. Mais hormis kozala cerveau moteur ya foyer na ye, abandaki komemia comme balobaka na lingala mobali na ye, abandaki kovaloriser mobali na ye, abandaki kopesa mobali na ye valeur, abandaki korespecte ye. Respect ebandaki kouta na ndako na ye ti libanda. Son mari était considéré. Et il était respectueux na, na, na quartier, na clan, na entourage, na voisinage. Po mobali azala respecte libanda, il faut respecte bana na ndako kwa mwasi. Soki yo mosusu kaka monoko Juliette, papa aza na likambo moko, aza na A, yo soki okomi na B, okomi na C, okomi na M. Pourquoi maman? Pourquoi maman? Si tu as quelque chose à reprendre à ton mari, olingi osomba no remarque na likambo songolo pakala. Mais zela ye na ndako te. Zela ye na ndako bien aimé po reprendre po opesa ye ba remarque peut-être na sango oyo oyokaki. Et puis keba na litoyi maman, c'est tout un enseignement soki mokolo tokozwa ata tokolobela yango. Tokolobela yango. À qui donnes-tu ton oreille femme? Mobali aza moto na ba faiblesse na ye na ba capacité na ye mais soki omoni mwa faiblesse yango epakala kati ya molongo na bino zela ye na ndako kolanda ye na balabala te Kolanda ye te na bisika oyo oyokaki sango baye kobetela yo lisolo kaka yo wana mama osi osi ozwi decision mama ata awa ozovanda okuti omemi kuna na coin na avenue soko pakala na bana basi bafandi bazomela masanga yo mpe na bozoba nyonso yo mpe na kozanga maîtrise na kozanga maturité olati liputa ozwi ba gilete osi okokisi otie olati pantalon nzela awa liputa na batie cycliste otie pantalon yo wana osi okangi liputa bino azokende eloko kata azokende kopaka epuis okei mpe ko parce que oyoki sans verifier mobali aza nalobaka biso bato eza lokola baéroport mobali aza lokola avion avion ata soki eyengi eyengi yengi na journée esali banavette parci par là kasa lubumbashi kasumbalesa kananga mbujimai eke afrique du sud eke kuna na poto sukasuka elalaka na tarmac na aéroport Biso ba mama toza lokola ba aéroport, ata mobali ake ayengi yengi na ye, suka suka kozonga na ndako. Mais attends lui à la maison, attends-le comme on dit, attends-le à la maison. Bisika okosala ba remarque na oyo oyoki, peut-être na comportement ozomona aza ko afficher ya malamu te envers yo, et puis oko remarque, okosala ye remarque wapi? Dans la chambre à coucher et non devant les enfants. Koswana kaka na miso miso ya bana mama, education ozopesa bana na yo. Bobundaka na miso ya bana, opesa bana education nini? Mwana asalaka komikola makambo azomona baboti na ye kosala. Bana bakopiaka, bamonaka, batalaka. Laisse-moi vous donner un exemple mosusu ya bandako ba film nigérien. Couple wana bazalaka na mwana moko ya mobali. Papa wana bandaka kobeta mwasi na ye tous les jours. Na mwa moindre erreur, na mwa moindre likambo, makofi. Mwasi akoma lokola sac ya boxe na ye. Et l'enfant vivait ça. Abandaki kobika, abandaki kokola na ambiance wana. Abongaka moto moko papa mwa bafana mo basala nano ata ba jeu liboso na ye, ata mwa bolingo liboso ya mwana. Le papa azalaka un lion, nayebi te nakopesa kombo nini, vieux Goliath. Et l'enfant vivait na ambiance wana. Bongo ye kosala ke mwana ntango akoli abali et na foyer na ye bandaki kopratike ce qu'il voyait faire ses parents ezalaka so mwa mbeba moke makofi mwa likambo moke makofi mwa ezali makofi jusqu'à ce que mosusu apesi mwasi mwasi aye kokufa. Voilà les sorts. L'enfant pratiquait ce qu'il voyait faire ses parents là où il a grandi. Eza malamu te mama soki ozalaka bakoreprendre papa mpe ndenge moko ozolanda ngai eza kaka mpona bamama te. Reprends ton épouse avec amour et dans la chambre. Est-ce que bino bokosala esuka na chambre à coucher? Nakosekisa bino mwa moke balandi na ngai. Moto aza mosusu Moïse oyo aza na nsima caméra aza lelo na 23 ans. Une fois azongisa papa, ah mama bino bobundaka te, mama na porte-monnaie te ensemble na salon. Non na mona kote bobunda te. Et c'est vrai. Et puis abotama mona tobunda te. Tolobi te toza ba centre, tolobi te ke toswanaka te. Mwa ba accrochage ezalaka mwa moke moke, mais tolobelaka nyonso kaka na chambre. Bokoza ata mosusu mpe na bakanda, mais toza kokola na kanda wana yambo ete moto ekota, tosalaka te toluka solution. Batikala koma te bana biso miso evimbi nga, mitama evimbi nga, papa angumi nga mpenza makofi, bamona yango te. Nakolisa bana, mon fils est na 27 ans, bamona yango te, kala kuta kokisa 28 ans, bamona ata mokolo moko te nga na papa na bango mpenza makofi nini. C'est pas dit que tozwanaka mabe, tozalaka mabe, mais toreglaka ba conflit na biso kuna na soupe to mpe na chambre à coucher. C'est ça un bon couple, c'est ça couple ya bana na Nzambe ezalaka bongo. Yo mama papa azowuta kaka kuna aza nano na libanda osi obandi yo paul yo oyo kaka te makambo nazopekisaka yo olakisa ngai okanisi kaka mobali nga mpe na mwasi nakolakisa yo okomi roulage e mama nini kiroulage na ndako papa aleka te amela amela ata poussière te ata mopepe te ezali nango eza nini mama calme toi mama mais soki ezali ona papa na ndako ona chambre à coucher bokosolola bokozwa solution na conflit conjugaux na bino. Wana ezalaki neuvième point. Neuvième point, bongo la femme protège son dignité conjugale. La femme ne crie jamais sur son mari devant ses enfants, ses connaissances, son entourage et elle le répond toujours en chambre. Dixième point na biso elobi boye. La femme a pour arme principale dans le foyer la prière et la parole de Dieu. La femme de valeur a pour arme principale dans le foyer la prière et la parole de Dieu. La femme de valeur a pour arme principale dans le foyer la prière et la parole de Dieu. Femme de valeur ozolanda ngai na après-midi ya lelo. Arme principale na yo ezalaka nini? Arme principale no katikati na foyer ezalaka nini? Ababi ah babisi biso ezali bongo la prière et la parole de Dieu. Mama est-ce que ometaka Bible par jour? Est-ce que otanga liloba na Nzambe? Otanga liloba na Nzambe mama na ngai. Arme principale yo na foyer na yo ezalaka nini? Ababi na biso te arme principale ya mwasi ya valeur kati na foyer ezali bongo losambo na mabondeli. Mama eske yo obondelaka? Mama eske otangaka Nzambe? Otangaka Biblia? Bible elobi na biso na mokanda na Josue, totanga yango. Okolimbisa biso mpenza, tosala emission na ndako libanda, eglise makelele ezali, ba voisin na biso okolimbisa mpona qualité peut-être ya son. Tokotanga Josue 1:8 elobi na biso boye: Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Que ce livre de la loi, maman, ne s'éloigne point de ta bouche. Est-ce que nous avons kobondela? Est-ce que mozwaka te ya kotanga liloba na Nzambe? Bible oyo e engloba nyonso, Bible oyo electronique, mais Bible mpe ya mokanda ezali. Nyonso ezwami kati na Biblia. Elonga, succès, education ya bana oyo esengeli obokola bana, lolenge nini esengeli ose comporter na foyer na yo. Bible eloba nyonso, ebomba ata eteni moko te ya bomoi na biso na se na moi oyo. Nyonso ezali inclus katikati na Biblia mpo olonga, mpo bana bazala malamu, mpo ozala na kimia na foyer na yo, mpo oreussir, mpo okende liboso, mpo osala nyonso ya malamu. Nyonso ezomi kati na Biblia. Mama ya mama, zwaka ata kosalaka meditation biblique par jour. Na journée moko tozalaka na 24 heures. Na 24 heures wana obongisi yango lolenge nini mama na ngai? 24 heures nyonso opesaka kaka mpona misala na yo, mpona ba activité na bongo te ya Nzambe eza wapi mama na ngai? Mais par rapport ozolelalela, nga nazomona clair te, toya kaka kotika ba misusu, nazobonga te, nazosala ba effort mingi, mais nazomona kaka ça ne va pas, ça ne tient pas, nakosala ndenge nini? Nzambe apesa nga mokongo, Nzambe apesa mokongo te. Est-ce que obetaka liloba na Nzambe? Est-ce que osambelaka? Est-ce que makolongo na yo efleurisaka nuit et jour mpona kobondela mama na ngai? Biso ba chrétien nazobeta sete susu mwa biso na kobeta boko biso biso ba chrétien nde bamokili elobaka nul est censé ignorer la loi. Donc Nzambe abiki oyebi, mais ntango ozotia na application te. Comment lolenge nini olingi sikoyo makambo nyonso e excelle? Lolenge nini olingi okende de l'avant soki oza korefléchir bavie na yo te? Il faut prier, prier aussi sans cesse, comme la Bible nous le recommande. Comment est-ce que tu pries pour tes enfants? Opriaka mpona harmonie ya foyer na yo, opriaka mpona avenir ya bana na yo, opriaka mpona lendemain ya bana na yo. Opriaka, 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 okangi maboko, molingi nzambe akitela yo lokola mane ndenge ezalaki na ntango ya bana ya Israele. Toasuna te ya mane te, il faut mabolongo na yo. Prie mama, persévérer dans la prière, persévérer na méditation, eloba na Nzambe. Ozalaka ta lisusu na place moko, okenda kosangana te na bamama, okendaka église te, ozalaka mpona bamoziki na yo, mpona misala na yo, mpona baréunion na yo ya famille, mpona baassociation na yo, nde mpo bapesaka yango ta ebongo mpona mosala na Nzambe. Lolenge nini siko Nzambe akaniselo mama na ngai? Mbakumutana oyo balukaka ye, il se révèle à ceux qui le cherchent. Que de l'Éternel te délice et te donnera ce que ton cœur désire. Est-ce que c'est la même délice dit maman na ngai? Tokozala kaka wana makambo na wana otiaka ngo na première position. Ah, te moamekana cette fois-ci na Nzambe. Nyonso ozomona kaka blocage na blocage. Telema na mabondeli, telema na komete loba na Nzambe, loba na Nzambe kaka nde etonda kati na yo, me na kati na motu ototisaka banzembo ya bakofi, baWerrason, baFabregas, mpe otondisa na motu na yo. Mama, tika Bible etonda na motu na yo ko mama na ngai, tika maba Nzambe etonda na motu na yo, obanda kobimisa yango lokola mai ntango nyonso. Nde bomosangisi bana Nzambe, biso bamama ya valeur, tozalaka na mitema na biso kaloba Nzambe defanda makambo mosusu te. Tometaka liloba na Nzambe jour et nuit. C'est alors que nos enfants réussiront. C'est alors que nous aurons du succès. C'est alors que nous serons heureux dans nos foyers. C'est alors que nous irons de l'avant dans tout ce que nous entreprenons, maman na ngai. Cesse de pleurnicher, c'est quand même qui est bloqué. Oza blocage ya makambo na yo, olelaka. Mitala, mizongisa kati na yo. Est-ce que osalelaka Nzambe ndenge esengeli? Est-ce que oyebi Nzambe? Est-ce que so oyamba ye? Est-ce que so opesa esika na motema na yo? Parce que alobi na biso ete je me tiens à la porte et je frappe. Apocalypse 3 20. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Mama, yesu asabi ete kuke ya motema na yo aza wana, okangelaka ye, okangaka baporte, oza wana, oza mokutu kuna te. Yo fo makambo na yo liboso, omonaka mobongo na yo, omonaka mosala na yo, moziki na yo, wana nde nyonso ya yo. Mama na ngai, te osala erreur, osala. Sache que ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Lona liloba na Nzambe na motema na yo, lona vie de prière, en fait nyonso ya yo engenga, en fait nyonso ya yo ekende liboso, en fait bana yo balonga. Yo olulaka bana baninga e bana bakuba babote nde balinga mpenza bango, bana bazolongaka, bana basisaka baklasse, bana bakendaka liboso. Oyo yanga bana nayebi te, namema lisumu, nasala nini? Oyo yanga bana babongaka te. Tuna baninga na basekele na bango ezalaka mpo bana bango babonga. Tuna moninga na basekele na ye ezalaka mpo bana bakende liboso. Ezalaka toujours makambo ya mokili nde atiraka, oza kaka atire beaucoup plus makambo ya mokili. Mama na ngai, yeba ndenge lobi na biso, arme principale ya mwasi dans le foyer ezali bongo la prière et la parole de Dieu. Méditaka yango jour et nuit, femme de valeur. C'est alors que nyonso ya yo ekokende liboso. Ezalaki 10e mpo na biso, tokende kaka lentement mais sûrement ya kochuter. Tokomi na 11e mpo na biso. Elobi boye: la femme de valeur, hein, elle a pour ami intime, un confident loyal que son mari. La femme de valeur, elle a pour ami intime et confident loyal que son mari. Mama ya valeur mpe mwasi ya motuya, confident intime na azalaka nani? Confident loyal na yo, c'est ton mari. Ne te trompe pas, mama na ngai. Soki ozwaka mobali, otiaka ye à l'écart, okonsideraka ye te, ose confiaka epai, osalaka erreur. Ça, je vous dis, osalaka erreur. Mais bien aimé, je ne mâche pas mes mots. Mama, me yokomisa mobali na yo nde mbanda no na ndako. Eh, mama, mpo nini mobali oyo avalorisa yo, mobali oyo apesa yo ntina na miso na bato, mobali oyo ahonora yo liboso ya baboti, liboso ya leta, liboso basali na Nzambe, liboso ya miso ya Nzambe, okomisa ye lokola mbanda na yo? Komisa mobali na yo, soki ozalaka bizaleli wana nyonso ya yo, confident na yo, c'est ton mari, conseiller na yo, c'est ton mari. Mwana mwasi na kati na libala, meme ba secret na ye ya azobombela po apetela mobali na ye. Mais non, mobali wana nde conseiller na yo te. Mobali akoki koguide kopesa ba conseil ta madame, nde makambo ndenge osala wana ezalaka boye te, ezalaka basalaka boye, basalaka boye, basalaka boye. Mais yo meme oza na ba vie secret, ba vie secrète comme on dit. Tu ne partages pas avec ton mari, donc oconsideraka ye te. Yo malamu masolo obetela ba amis na yo ya libanda, obetela na famille na yo, obetela ba copine na yo. Hey! Naza suka koinsiste na ba copine mama. Keba, yo moto opesaka confiance na ba amis na yo mama. Keba. Naza suka koloba ntango nyonso, bilongi toyebani, kasi mitema. C'est seul Dieu qui sait lire le cœur des gens. C'est Dieu qui sait que ma copine opesa confiance akaniselaka yo nini. Mingi mingi tomonaka ba femme seule ezalaka mwa mpasi mpo ba émerger, mpo bakende de l'avant parce que aza na molongani pembeni te akoki koguide, akoki kooriente ye makambo songolo pakala. Nakopesa ndakisa sœur na biso Marie Misamu na mama na biso Laure Mbongo. Moni sœur Marie azalaki femme seule tandis que mama Laure Mbongo azalaki mariée na papa Christian pembeni. Peut-être ba dérapage okoki kozala kote mama Laure Mbongo, mais papa Christian aza wana mpona kozongisa ye na nzela, mpona koconseiller, mpona kozongisa ye na droit chemin par rapport à notre sœur oyo azalaki seule, sœur Marie Misamu mpe ya son âme, azalaki na conseil pembeni na ye te oyo bazopartage na ye de tout et de rien, bazolala na ye mbetu moko, bazosala, bazo échanger de tout et de rien. Elle faisait tout ce que bon lui semblait. Abandaki kodeside makambo nyonso ye moko, abandaki kosala nyonso ye moko. Donc motu mpenza oyo oza na ye bozopartage de tout et de rien, place moko bozobika na ye baintimité azalaki. Voilà pourquoi mpe lelo akende peut-être mois avant par rapport nde peut-être nde babongisaki ya kokufa na tel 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 âge, parce que azangaki molongani pembeni okoki kooriente ye peut-être makambo songolo pakala. Donc elle était juge, arbitre, juge et arbitre na vie na ye moko. Mais contrairement tomonaka na bacouple bawumelaka mwa mingi, mwa makambo ebongaka mwa, parce que aza na motu pembeni. Okoki kosala makambo te sans peut-être oconsidere molonga ye na yo, seke molonga na yo apesa yo peut-être baligne de conduite, badirective mosusu nde balobaka. Voilà pourquoi yo oza na mobali na ndako, mokomisa ye neti mbano aza eloko te. Awa yo nde okoma kosala makambo nyonso, awa yo nde osalaka, yo nde osalaka, yo nde oza na mikanda, yo nde, yo nde, yo nde, yo nde. Mbala aza eloko te na miso na yo te. Mama na ngai, aza eloko, aza nécessaire, aza important mpo nyonso ya yo mpe ebonga, mpo nyonso ya yo mpe etambola na alima lolenge yango esengeli. Fais de ton ami ton ami intime. Fais de ton mari plutôt ton ami intime. Confident na yo ya solo, mobali na yo. Nsima nde Nzambe, bien aimé. Bokoki koverse ordre liboso Nzambe, nsima mobali. Ça dépend na yo moka ndenge ozwelaka Nzambe, ndenge mpe ozwelaka mobali na yo. Nzambe tomonaka ete tosupliaka ye, topesaka ye basupplication na biso, mais mobali aza pembeni na yo, aza guide, aza nyonso mpo na yo. Mama, komisa ye confident nyonso ya yo, oza ya mpo na yo na mobali na yo. Komoni oza baactivité, oza peut-être na mikili ya poto, oza na Kinshasa, otonga ba flat hotel, oza na baactivité songolo pakala, ba maison d'échange, ba maison d'habillement, mais molonga nini ayebaka makambo yo mwasi na yo osalaka na Kinshasa? Olalaka na mbetu moko oni ya libala. Non, femme de valeur, change ta façon d'être, change ta façon de considérer ton mari. Komisa ye ami na yo, komisa ye intime na yo. Kopesa confiance na bafamille na yo te, toboyi te, baza bafamille na obotama kuna, uta kuna, bien sûr, mais entre guillemets, oyebi nini bakaniselaka yo? Est ce que oyebi ke peut-être basepelaka na yo te, ndenge peut-être yo obonga, ndenge peut-être ovoyage, ndenge peut-être oza na position wana songolo pakala? Mais papa bana yo obokota yo jamais. Par contre ye na kotia bagarde fou aprotéger yo na nyonso ya yo. Ozokende kochute wana, ezalaki 11 point. Ezokende kochute na mpo na biso ya suka. Elobi boye: la femme de valeur veille elle-même sur sa cuisine et sur sa lingerie intime. La femme de valeur veille elle-même sur sa cuisine et sur sa lingerie intime. La femme de valeur veille elle-même sur sa cuisine et sur sa lingerie intime. Mama, likambo mpe evandi wana, okolimisa mpona qualité image mpenza tosalaka na ndako. Nde nalobaki mwa batango oza komete te askenati komona na nazarien, naosalaka biso na ndako na telefone. Je pense que image eza malamu, ata komeli ebandi kokota, okoteli biso lia te mpona qualité ya image ya motu ya boyoka nde son ezala malamu. La femme de valeur veille elle-même sur sa cuisine et sur sa lingerie intime. Mama, oyaka na cuisine na yo. Nafolaki yango mwa likolo na komi kolobaki wana ete mwasi akontrolaka nyonso, mwasi alambaka mpo na libota na ye, mwasi mwasi mwasi. Nakoliki ete na mikolo ekoya, si Dieu le veut, si Dieu le permet, tokozonga na émission na biso ya loboko ya mama. Mama namelaka papa te, nalobaki yango la fois passée. Toboyi tokendaka kosala makala, papa kokenda kobeta libanga, esika kokenda kobeta kayo nde bino kobenga yango kuna, mais n'empêche à ce que papa aliaka loboko na yo. Oza na congélateur na ndako, napesaki exemple na komoko nalobelaki wana boye: yema balégumes ya modèle nyonso, matembele, ndunda, ngai ngai, pondu, misili, mikungu, épinard, chou, tia yango na babol. Lamba baviande ya lolenge nyonso, lamba bapoisson lolenge nyonso. Okoza te na 50 bol na oto 40 bol, otiaka kaka na congélateur. Peut-être yo kokozala oza na mosala, papa akozonga avant yo. Papa aye semi likolo ya meza, pasi mwa fufu na ye, abeti bwa fufu na ye, azwi bol moko ya légume, bol moko ya viande, achauffe, alie na absence na yo. Nini ozwa kaka bateke oyo baemporte kaka osi kuna, otumisaka basachet déjà biloko oyo oyo epesaka bato bamaladi. Lelo boye bato bakomi bamaladi songo lokoka mpona kolia babiloko ya baformol wana, biloko oyo ya bino kuna mpe bavitamine eleka ebele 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 ebele. Sosi ya ba 3 jours bakopompe bakisi boye, sosi ya une semaine yango bazotinda mpe biso toyebi te. Po obaje fina na bohôpital bimoseko bikuna baopération soko pakala mingi, baformol oyo baza kotyaka na biloko wana mpo econserver yango bambulu na mikolo ebele. Mama lambelaka, babelaka mpe malamu komome mpo bazolia mpe loboko ya mama. Loboko ya mama esalaka bien. Mama m, c'est bon. Mama Marie Claire Kahawa wana na Saint Etienne, bisika ya wumelaka okomingi kosala baactivité na ye na Château Rouge. Mama m, c'est bon, topesi yo mbote. Nayebi ke olambelaka papa kitoko. Papa Kahawa mpenza aliaka loboko ya mama lolenge yango esengeli. Lambelaka papa, ma bien aimé. Osukipaka na foyer na yo, osukipaka na cuisine na yo. Cette femme, balobi na biso ete elle faisait de multiples activités. Tokotanga susu na suka kaka na Proverbe 31. Malikambo na biso eza kaka wana. Proverbe, toke toke mosuka, tokoka kotourna Proverbe 31 wana à partir ya verset 10 na verset 15. 31 verset 15 obi na biso boye: "Elle se lève lorsqu'il est encore nuit, elle donne la nourriture à sa maison et la tâche à ses servantes." Voilà cette femme-là. Babi na biso, elle s'est levée, abanda kolamuka ntango molili eza nano, abongisi bilei, abongisi petit déjeuner, ayela mobali na ya bana bana, atie na mesa. E yambo abima, atiki batâches, atiki misala epa bana misala. Epuis ntango akozonga, azolandela, azosuivre, azocontrôle. Yo mama kingani, elenge kingani, atikelaki olamba boye, osala boye, est-ce osalaki yango? Est-ce obongisaki? Est-ce osalaki? C'est ça une femme. Tobimba, toboyi te. Otikela bato batâches na ndako, toboyi te. Est-ce ocontrôlaka yango? Est-ce olandelaka yango? Est-ce balabi na lolenge oyo moko osepelaka yango? Mama, tokoki kozala bana misala na bandako, mais bamama ebele babanduna ndako na bango na porte ya bana misala. Mwa mosala alambaka, mwana mosala asalaka nyonso, lingerie intime na yo na koba na biso nga nango asalelaka yo. Okomona mpasi na mawa. Ata komisala yango eleki yo, mama na ngai. Ata koyo nde madame yango babima, osalaka makolo biso banda tokozaka na telaka mwana maboko, ozapika bachaîne, okota na nazaréen, okota awaye, okota awaye, okota ovandi kaka télécommande ya kochange kaka bachaîne, makolo likolo ya mesa, kaka na télécommande na maboko. Ntina okoya kozwa badesu na yo, intimité na opesa mwana mosala asukolelaka yo, oyo ayo na mobali na yo. Ezalaka mama, ezalaka lingerie intime na yo, bakale toilette na yo, badesu na basoutien na basende ya papa, badesu na ozopesa mwana mosala anika esika bosoto na wa nzoto eza kofanda, ozopesa mwana mosala. Mais non, mais non, mais non, mama, soki osalaka yango lelo nde biso désormais tika wana mpe nazobetela mpenza mesa. Mama, tika, eza malamu te. Mwana mosu azopesa ye basous-vêtement na suku, est ce que oyebi état d'âme na ye? Nalobi te bango so bazalaka bandoki, nalobi bongo te, mais tokeba. Oyo moko tofunga baporte na yo, ata kutu bigogo yango, ne fût-ce que konika badesu na yo, ne fût-ce que wana ozopesa na mwana mosala lingerie intime na yo, mobali oyo esengeli moko osalaka yango, mama. Voilà, tokomi na suka ya partage de prédication na biso tobandaki la fois passée. Mama, biso ezalaki bongo. Les caractéristiques d'une femme de valeur, toepengaki 12 points. Tobandaki yango la fois passée, la fois passée tolobelaki 6 points, lelo nyonso tosilisi 6 points mosusu oyo etikalaki. Soki oza na mituna wana, basuggestion wana, baremarque ya kosala, komela bato eza affiché na ba baécran na bino wana nde bozolandaka. Numero eza affiché wana, komela biso bato koyanola. Soki oza na remarque ya kosala, toboyini makambo ya kofinga, po bino bozalaka champion ya kofinga. Kofinga te. Soki oza na remarque, koma yango calmement, ekozala malamu mpona gloire ya Nzambe. Mpe tokorépondre aussi, il faut torépondre yo calmement. Voilà, mpona mbe baza komitumisa, bazona mama Mariam te. Mama Mariam azali, naza toujours comme nabaki na émission la fois passée, tozaka appelé na misala mingi ya Nzambe. Moi, mon mari, Nzambe apesaki biso vision tozwa nzela mosusu par rapport bisika tozalaki. Toza kobâtir temple mpona Nzambe na nkombo ya Exa. Wana nkombo ya église Nzambe apesi biso eza bongo Église Christ Sauveur d'âme. Okala mingi te, bokoyeba adresse na yango. Toza nao na nkuku yango, bozomona, nazomona mingi te. Toza beaucoup te baprière na baretraite. Mais soki ntango epesami ndenge nazwi boye, koempêcher nga te topartage na bino mwa moke nde toti kopartage na bamama. Je pense que boza kopambolama bongo. Soki Nzambe atouche yo, ocontribue mpona début ya ministère oyo ya couple Piame, kohésite te kopambola mosala ya Nzambe. Nayebi ete ozala na motema moboto, motema malamu. Bamama ye, bapapa ye, bana Nzambe ya solo, Nzambe amettre oyo ate osunga mpona début ya ministère ya Exa, Église Christ Sauveur d'âme. Lisumu no mpenza, vous allez bienvenu. Banimero eza affiché wana. Soki olingi mama Tifani en particulier, benga, etinda, ekokomela biso kaka en bonne et due forme. Soki kosombela Nzambe ata synthétiseur, ata guitare, ata chair, ata micro, ata drum, vraiment ekozala bienvenu. Nzambe akobosana te bolamu oyo kopose mpona avancement ya œuvre na ye. Vraiment, tokable mpe bato ebele na mokili, tosunga bato ebele, me bafuta biso te. Mais oyo oza kolona mosala Nzambe, laisse-moi te dire que okoperdre yango ata mokolo moko te. Bafaire part ezali bamai na tutela bino na mosika, nayeba nimero na bino te, mais faire part kaka moko naza koloba boye na mongongo na ngai. Vraiment, Nzambe atouche yo. Bapapa nazobeta se te, bamama nazobeta mpenza mbela epa na bino, nayepa na bino nde la komisa lobaka ntango nyonso. Famille na biso ya solo nde bino nde boza kolanda biso. Tokoma famille, biso na bino, banazarene, banazarene nyonso. Si Dieu te touche, fait quelque chose pour le début du ministère ya couple Piame, n'hésite pas. Bongo ntango yaka na Afrique, ntango yaka na Congo, tukono biso kosambela te, okoya na Exa, Église Christ Sauveur d'âme, oyo koyeba adresse na yango kala mingi te. Nzambe apambola. Soki nabebisaki yo libaku, limbisa ngai. Soki osepeli na mati ya lelo, Nzambe azwa lokumu. Tomoni mbala nsima na nimero mosusu. Napamboli mama Tifani moko, apesenga susu opportunité ya koleka lisusu na tranche oyo ya koleka, soki mpe ya partage na mapambola ye. Nzambe amema ye susu au large na mosala oyo apesi ye. Mikobosana te, kala mingi te album ezobima, featuring mama Tifani moko elongo na évangéliste Epafras Ikombi ya Cité Betel. Trone eza nango kocartonne, ezolinga nango. Tokobina dimanche pa 8 na décembre awa, mais ezonga lisusu mpe ezoya wana mibale. Mama Tifani moko zonga lisusu, ekobina kala mingi te, kala mingi te kozala officiellement, ekobima kala mingi te na mois de décembre, si Dieu le veut. Bongo okosepela na yango so makasi nde bosepela etaka mpe na trone, mpe bozopona kosepela na yango, po toovanda na biso, po toobina na biso. Asisi son trône, esa nde makambo. Losako mokonzi, tozokatela ye losako mokonzi. Voilà, tokutembala nsima pour un autre numéro. Tikete Nzambe apambola bino. Ciao. Bonjour, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Ezali ya bino pasteur Timothée elongo na frère Michael le Nazarin a offrir occasion moko. Bongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen. Yo moto oza na besoin ya prière en direct, eyo mpe moto oza na question en direct olingi kopose na frère Baby to badomaine spirituel na pasteur Timothée, tozala ensemble na mama Tifani Mokwa. Le 14, non, le 14 décembre, heure de Kinshasa. À partir déjà 17 heures, donc émission ezali téléphone ouvert. Donc signaler déjà bandeko mosusu baza pembeni oyo peut-être bazwi message oyo te, yebisa ye déjà que non, le 14, papa Timothée na mwana na ye frère Michael oyo boyebaki kala na nkombo ya frère Baby. En tout cas, s'il y a des questions à poser. Mokolo ya le 14 ekozala en direct. Donc temps yango oyo, donc zwa mpena temps ya kobenga nyonso ozala besoin mosusu oloba nanga moko ya direct. Donc jour wana ezala te papa bomba ngai. Donc jour wana obengi, ozwi mbala moko, ozwi ba réponse. Soki oza na problème neti etali prière, okoki mpo kobenga. Donc Nzambe akoleka mpona kosala. En tout cas nini, en tout cas bana Nzambe, n'oublie jamais, jamais la prière. Tobiki na elongo na Nzambe, tobiki tokweyisa Satan. Donc feti ya le premier ezali feti oyo mpenza ya ne ya sika. Donc baroi na bango bakwei, biso bana Nzambe tozali toujours kocontinue na Nzambe. Kanisa bolandi frère Baby, ozali na besoin na ye, bomona ye en direct le 14. Vraiment toza na bino a live, toza na bino tombunzu mbunzu. Meso na meso. Meso na meso. Kolo apambola bino, tokutani le 14. Ciao. Bientôt, nous commençons les clés. On est en train de d'inspecter, de voir ce qu'on va faire. On va essayer de faire quelque chose. On mange d'abord ou comment? Non, on mange d'abord. On peut s'échanger et puis on mange. Moi, ça la 6 minutes. Ouais, relax. Nayebi nakokoma. Là, c'est ma mère, Napasolaka se ata na malili nakokota ye. Je suis. Ouais. Nabi ya clip nga frère la gomme. Frère yo mona te. Hein? Oh, yabina, ayo, yo, oh, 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 oh. Salene. Ouais. Oh, oh, oh. Oh, yabina, ayo, yo, yo, yo. Ok, yoka ndo bandokima. Bayeba mino. Ensemble. Loboko epambolaka ekopambola lisusu. Kozanga yo pase. Yaya, yaya. Kozanga yo kasi. Yo te ya masama neti azala te, parce que soki omonte eboma eloko ya liboso miso. Mais oui, ebomanga miso, yo miso yaka te clair. Yo montaka mabe. Bino pardon. Wa spécial ça. Ekomi otinda ngai, ekomi otinda ngai, ekomi otinda ngai. Clip ya évangéliste Epafras na Mama Tifani oza suki. Donc oyo. Pardon. Nakomi déséquilibré, ekomi otindanga koluka ya Jésus. Ekomi otinda ngai, ekomi otinda ngai, ekomi otinda ngai. Nakotata gene. Ya boye ezalaki no comment. Otinda ngai na matanu Jésus. C'est pour la gloire de Dieu. Bientôt, bientôt. Zonga lisusu. C'est parti. Bolingo yesu eleki sukali na elengi ezotindama na luka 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 awa napesi bango bavi nasali mabe. Loboko epesaka ekopesa lisusu, loboko etambwisaka ekotambwisa lisusu. Nalia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo nakata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana yebisa yo galère na niveau zero. Bon, tosala boye. Euh, ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami kombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozokende korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka. Me yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama yebisa ngai, bapesi mbongo kuna biso torécupere biloko ya kolia awa. Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa meme avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakisi mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na systeme ya mbimbi na mbongo ya shingom. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça c'est du sérieux. Sala bana boye. Mokolo moko nazalaka wana, bana Israele bazoleka Egyptien na nsima, nga nazalaka na katikati kote Josue. Baegyptien bazolanda biso, batikali to batikali te, basili to basili te. Loba satana aza na baproblème. Oh, asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini osimba. Biso tozoyeba.